Mesdames et messieurs, Toza a na kata Kimbateke, précisément na Wensangandu, awa toeko tala lisusu commence que bandeko na biso na kata Kimbateke basa ko vivre. Toleka ki mikolo mususu awa pona totala ba route. Nzela ezalaki te tango tolobaki bakonzi bayoki tomoni bakomi kosala nzela. Awa nyonso tu basali béton ezalaki te ezalaki salite ezati kuna tokoma ti place oyo basilisaki béton yango nde bato continuer nga ndeko na bino didi mpo nalobaki na koleka awa avant fin ya campagne mpo na kotuna bandeko na biso oyo ya kati ya Kimbateke est-ce que ça va ou ça ne va pas mais mingi kati na bango baleli courant mai ça ne va pas bachaine misala mais côté à la route déjà moi mike eza kosalema bachaine baza ebele baza kosenga mokonzi mboka nini misala eza te biso ba oyo badidi pumba oyo totelemi mpona tolobela mpona compte na bango compte ya mboka mpona kodefendre bachaine eke misala eswama sécurité ezala ekopermettre biso malamu vraiment ke tomona mpe bachaine base retrouver na kati ya mboka na bango ndeko mbote mbote papa na ngai ofandi wapi nga nafandi na kati ya Kimbateke na Afrique toza na Kimbateke toza na kati ya Kimbateke précisément wapi précisément awa na nzela oyo bazosala bakoti biso ke basali nzela mais nzela eza te toza prise précisément na ndeyo bangai ok donc toyaki awa nzela ya batiaki béton te mais awa tomoni batie béton est-ce que misala ezocontinue bien basali béton esali biso elengi mais toza na souci mpona nini nzela ekatani tozomona batracteur nyonso ekei mais toza na mposa nzela ekende Sainte-Thérèse ti wenze ya mbamba mais toza na souci makasi mpo nzela eza kokatana nzela eza kokatana apart nzela nini soki ezoderange bino mai courant eloko eza biso mpasi misala mpe eza te toza tala industrie moko te awa ekoto bajeune basala mosala donc ezosala biso mpasi makasi awa bando pakistanais nde bambaiki mabele ok ebongo likambo etali insécurité est-ce que awa na kati ya Kimbateke awa côté Wensangandu ça va ou ça ne va pas toleli mabe mpona mambo ya sécurité kuluna eloko pamba na kati ya Kimbateke eloko eza primordial na Kimbateke eza kuluna soki okei na baveni ebele na moi kuluna zobunda bapolisi akoya te donc eloko ezosala biso mpasi makasi mpe na domaine ya ministre intérieur Peter Kazadi aza ministre nayebi kena na longo te mais domaine ya sécurité awa eza mobulu donc mobulu makasi tozolela mpasi mpona makambo ya sécurité comment se fait-il maman ma 5 heures aizoma pa na ye bazoye mbongo na basama pa eza mpasi mingi bamama bakwanga bazali awa donc ezosala mpasi mingi vraiment ça continue même si mbula ezoderange mais toyoka bandeko misusu tomata likolo
bandeko na biso ba congolais baza awa baza ko galérer ko souffrir nzela eza te mai courant ba jeune misala eza te ngandeko na bino di pumba na ye awa kotala bandeko na biso Kimbanzeke namoni ba mama ba papa ba jeune baza ko chômer insécurité totale awa tozolo ba awa ba kuluna bazo senga formation misala eza te mama mbote papa awa toza wapi tozala Kimbanzeke papa toza Kimbanzeke nini oyo eza koderange bino awa place toyoderange nzela eza te nzela tokotambola eza te papa tomona pasi pena nde toza boye yango tosengi pene bana na biso bolobela biso bosalela biso ta nzela botia misala eza te bana bazolela tozosouffrir kolia pasi ya mboka nde bosala pena nzamba pambola bino bokende ozosenga nini gouvernement esala mpona yo ngala osenga mpenza asopa misala mpona ntina na bana mibali nde bazoyungala bazosimba bamaseti mpona koluka kaka nini mpona mbongo yango wana mpenza tosengi misala mpenza ezala na mboka. Est-ce que merci beaucoup eza kokonse papa bonjour bonjour papa ngai tomoni na makila na maboko otekaka nini natekaka ngulu otekaka ngulu awa toza wapi awa toala commune ya Kimbanzeke na Kimbanzeke pena original nini ezoderange bino awa awa pena toala na pasi ya makasi transport eza te makadame ekufa awa kuluna ya makasi donc mingi ekolobeya te ka nde tomoni mutu na biso oyo fo tobwaka pena mbela akende po asunga biso na Kimbanzeke mingi ekolobeya te. Est-ce que awa tomona kuna nzela baosala mais côté pourquoi baosala te baoki bien te côté kuna baza kosala misala bazotie batie beto mais pourquoi côté batie te tozoyoba te bakabuli Kimbanzeke bakimi balobi mbongo ezali te basuki wana bakati mosala biso tozosouffrir potopoto tala makolo nde ekomi tala potopoto tokoka te. Alors awa tosepeli mingi komona bandeko mais réalité ezali est-ce que misala eza awa misala eza te basoda awa bakangaka bakouple bakuluna babunda bakokaka te basoda awa bakangaka bakouple. Alors yo oteka nini awa nateka ngulu bayebi ngai maître Matsuka est-ce que dollar eza ko-impacte ngulu na yo te ngai ateka na franc congolais mais dollar ya likolo tokoka te ekomi na combien lelo ekomi deyala 26 700. est-ce que bakonzi okolanse message bakonzi batala makambo dollar oyo bon mingi alobeya te yo moko numéro 20 ayebi akokoka makambo wana Fachi Beton akosilisa yango ye wana numéro 20 oyo biso toyota motema mwana mboka pena ye wana beaucoup ça continue bachaine basa ebele awa papa swananu oyo osala the day I die. Hey, swing those hips around, can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. ba problème ni oyo so déranger bino ana kata Kimbanzeke bon ba problème est déranger biso na kata Kimbanzeke eza mingi liboso de eza na transport transport bakonzi na biso batela to na transport ozala na poso longo kenda ata ozandu to gaspiller trop bayaki liboso babanda misala basalaki misala bakataki me namoni babandi misala me banda bakataki a l'avenir kanza ti sikoyo baprogresse te bambula yango oyo bambebelebele bapesa mpo ya nini bon nazoyeba te so bato basala misala ngo neti basali lelo baintere basala ndambu neti babeli bambongo ekoka te so mpe ndeni bayebi te bayeba te so biso mpe awa population ya Kimbanzeke tosouffrir toza mpena awa na wenda ngandu awa na komi na ngandu tosenga président na biso
asala pende effort mpona route na biso ya Kimbanzeke route oyo banda kala tili oyo akopala te bakosisa yango te sekoma kutu yango wana esima yango wana basisi okali yango wana baosala biso awa nayebi te soki eza esenga nini président Fati Berton abundela biso transport passe dollar eza ya komata atela biso social ye président biso Fati Berton opesi ye mpena chance mingi ndenge azoleka tour oyo akontinue bamisala azala mpe na suivi ya kolandela mpo na ntango. Alors, est-ce que misala eza awa? Bon, ndeza misala penza eza te bajeune ebele tochome yango moni tourne ekomi trop tozala bamisala toza baresponsable mais oza eloko kosala te oke baplace boye nyonso eza kokanga bato basalaka kaka kala bapera bakangakanga baposte balingi kolongwa te na minute oyo esenga mpo batika bajeune oyo batangi bazwa baplace basala mpo Congo est développé. Merci beaucoup. Bana tobotama na Kimbanzeke toboti tozwi bakoko na otomona nzela modèle ote awa transco bana olongwa banda quartier 10 mètres tourné naza chauffeur reconnu na mboko naza chauffeur reconnu na mboko na buli mingi na ndio toaka na potopoto te toaka toujours na makadamu. Le problème c'est quoi? Ba député bazwa ba 21 000 $. Tolingi bango lisusu te. Tolingi bana Kimbanzeke ba évoluer pe na commune na bango. To mona pe bango ba bundela biso. Maintenant comment lokola sonabata lokola iluila lokola ba Congo na Kimbanzeke ezalaka boyete. Bango so aleke ba soma ba voix na mbongo. Ko ba voter bango ta ba ozwa ba voix ba kimi ba vite ba matisi. Totangi ba Congo na bango te mais toyebi bango. Mikolo yoza na mbongo te mingo telema.
messieurs, tout ça à la carte qui m'attque. Franchement, libulu oyo et oumeli. Nzela ezate, moi mi touke le ka ezate. Transport eza ko katana. Bande ko na biso a la carte qui m'attque, baza ko souffrir makasi na nzela. Bota la situation oyo qui m'attque ezali. Bota la libulu oyo. Comment batu bakoye ko vivre boy? Nzela ezate. Gouvernement eza wapi? Awa bandeko basa ko galérer moyen transport eleka ezate et matati likolo kuna likamwa moto problème même moto pour les kaita problème nasa ko senga na gouvernement et ya kotala problème oyo ya libulu oyo bandeko congolais basa ko souffrir mingi déjà misala ezate courant na mai problème depuis baya ko tchacho oyo tchwa mai soit disant babuka banzela nzela ebeba toza kosala la gouvernement population bango oyo baza awa botala bango moyen même basa la libre ezate alors tozo mata toyoka nini oyo population ekoloba mama boni komo nani Comment on a eu Makato? En tout cas, tous souffrir dans l'avenir à Bisso. Makato, on a simbela yo. En tout cas, tous qui mentent que na connaît bien donc moi ça té. Tous tamboula ma colora bongo. Donc moi écoute ça té. Ma boulot est belle boy. Donc ça coûte bien te raconter moi. Moi ya bobo la Bisso prince. Ndeni ni a ekoma boy. Ah comme pour la mboula et puis ma boule moi été donc moi été ma camion so quoi ma moto so quoi ba to so kufa bala bébé ba so bukana bala donc moi écoute ça té banda ko connaît be so sila pour la quoi la prince oye beba to teka suma longa te pour la prince o ba débuter ba tela so likambo o so ba kondambo ba tela so likambo oyo banda prince beba nga teka su bien te yo moni to ko déclarer ni sali que prince ebeba boy et là pour la cho ba ko tira biso bana ba ya ko bacho bacho na banane batakali les oko ba pola o soki ba banane ba pola ba ibi musate. Voilà, ça continue. Alors mama yaka mama comment nani comment nga mama Arlette elo kanga na loba yango to mituna ba continue biso est-ce que penda boye ba kimbateke pona nga na ndimi tere ba continue biso ba yeba pe kimbateke boso ba continue boye ba kimbateke ndenzera obo mona ebukanite metala ndetinga yo tala pe ati awa na ute ko bukana libanga mobo eza kote na biso na tuta na ka na za kuna na hôpital kimbangiste na nyo kwa mi mbongo ya pasi na bakisi mais ba konji to senga mino ka botala pe biso ba population kimbateke to zo nyo apparence là est-ce que bisele ka koto bisele ka sute donc to koma kote kimbangiste donc okiti wana osia makolo okay. To sapela ba mama ba koli déjà msuna ma baza malade ya makolo bazo nyo kwa donc ona saki na loba yango okay. Mama tozo yoka yo mwa musika tozo yoka mama loba papa olobela biso ya fatia ko ya lelo na CTRS mais akokoma wate wana libonzele zate bakomise koto yo ni nesali kenzele buka na bongo bato ba kokote biso ba mai ba chole ba ba tiaki ya ba be biso zela tozali na zela kitoko est-ce que nzela o umeli umeli papa umeli on ka marche de santé tela ba ajo ko kele ka ba kolo ko zoka ba kolo baba fadila bino ba député bo tele zoli ka biso tozo lobela yango ngane kona yo mwana na so lobela yango papa komo nani komo na ngai modoko malomba makengo anos ba ebinga na ingénieur à courant et c'est on a trop komona honorable na biso na kati ya libulu pene nga na fulu et sali ngai sentiment to pousser yo pena okende olobela biso pena ndenge pena olobela ka pena et sali ngai sengo makasi alors ingénieur ouais yo ça ingénieur mais boni koto yo eta mabulu boy bon eza mabulu pa bato ba ko kosa biso yango moni ngapela sepe ko kota libulu na ensemble na yo po to pousser yo pena okende liboso po to yebi yo ensemble la pena église na biso ya pasteur Barami donc to yebi na ke globalo ko kende pena musika moko taleki adi na kati ya salite oyo kotala moto atelemi soin boye na kati ya libulu tokolanda yango lobi na France 24 ok Congo France pardon ça
continue awa ba jeune ba maman ba papa ba ça toujours qu'on les lance là. C'est là trop difficile. Moyen transport et salama lolenge ndenge moko ezate. Maman Boni comment nani? Maman Bettine. Maman Bettine. Ah to ça va. To ça Kimbateke. Boni na Kimbateke na yo mabulu boy. Yaya bana mama ba pompe ya ki ba tele so ba tionne yango esali biso boy. Mais bon tu la biso décision yaya boza ba tu boye bi passe ba mama ta. Na wite bana be katef makolo. Na Saint Thérèse na 500 na kitia na nani? Oni. Na kitwadi awa ngaye na mataka makolo. Ti likolo ya payote. Pona nini? Pona transport ezate. Babong selection nzela transport ezate na matande nini mais na mona ba otcha ba beton kuna twani aba comité basuki kuna bango siko biso to koyeba nini bina nde bolo ba bien basuki kuna tozolela okotambola bokoma kuna mukongo mwaete ba bikapi ezosila ka kosila osome bikapi mukongo passe ba changer ba ingénieur ba changer ko ba bongisa bale bele biso bien yaya. Do you wanna dance? Mesdames et messieurs, ça continue. Awa toujours la casa qui Kimbateke. Nzela ezate mai courant problème chômage. Ba jeune congolais basa ko profiter na ba minerais ya Congo te. Ba jeune congolais basa ko souffrir makasi. Nzela problème nzela. Lelo a to kutani na ba jeune na ba papa na ba maman. Basa ko senga gouvernement. Et ya ko sala nzela oyo. Parce que ceux qui transportent ça bien, ceux qui nzela ça bien et qu'on permettre ba circuler librement. Awa difficulté ça makasi. Papa comment on a? Comment on a papa JP? Papa JP, au fond du web. Na vangi na Biela. Na Biela. Alors problème nini oyo ya makasi za na kata Kimbateke. Mais problème est ba na ozakala. ezalaka problème nzela na priorité na nzela parce que nzela soki ezali bien mutu soka na facilité ya kobima même musala eza punda te bakobima akende kodébrie mwa moke moke akozwa azongi ya sauve bana mais tanke nzela eza bien te nyonso ebebaka omwa mutu mosusu aza na transport na embongo na ye ako kofuta mais vike nzela eza bien te akokende ndenge nini lere nyonso ekolekele na nzela ti okoma bekopi mpe esalami te alors que des fois liboso yango wana nakanisi ntango oyaka premier tour oyakayaka na yo dernier tour oyaki na kanisi yaki boye te ndenge ekomi ebebi makasi parce que mosala bazosala te basuki kuna na minute oyo kutu bazomonana te ondire bake na bango ele mosusu bake wapi toyebi kutu te toyebi te so bake wapi bakati te babetone place basuki wana batracteur ekei siko koto oyo ekozalaka na boyebi ekozala ndenge nini alors recommandation ya ngai en tant que population ya mutu ya linga na mona odidi na lela yo na trop na yebi nino osala pona mboko oyo nino lobaka pona mboko oyo ba vérité mingi tozo banga partir ya yo donc c'est que zo sala alors nene to tino na députation nationale boye didi ko bosa na oyo sala ka te recommandation na ngai yangwana nengo lo sala ka boye yango pe to yoka sango kuna yoko kende omoni ba mususu sala bozela ba mususu to komonaka po azo ba client akonzemba nzemba batu bamoni nzembo kitoko balandi yango kota sebe na kobina malunga te yango wana yo na kotala boye travail yo salaka tondimi te ke okodesevoir biso tozotinda yo na kimia nyonso kala eza kutu te pa oleka deja kala apata mosala osalaka kaka oleka na yo po ezaka formalité alors kuna nde toyoka sango mpena ke qui sont pour te et qui sont contre te tokana koyokaka mongongo na yo ndenge kaka toyokaka yango wana tokomona mpena ke wi didi mpena ezali kinwa na solo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, ça continue. Donc on est côté kuna likolo na ata armée toyoka bandero mususu balingi koloba nini to continuer.
continue toujours na casa Kimbantseke. Difficulté en cela. Et ça qu'on dérangeait les chauffeurs, et ça qu'on dérangeait les transporteurs. Awa na casa Kimbantseke souffrance et ça makasi ndeko mbote. Mbote papa. Comment nani? Comment na Paolo. Paolo osala na fi nini osala na fi? Bon, na la monta. En tout cas, tout le temps mon Angela mais tout le souffrir makasi pour na likambo tali Angela. OK. Ba ça biso manœuvre tout monde mine de peli mais likambo Angela nde yango je pesa biso passe. Mayo balekisela biso na sero yango créer biso lelo tito comme un niveau tout ça na ngo. OK. Toujours mona ba kondi ba jouer ko lega biso toujours landara ba on a sima mais ba jouer ko karoter la biso maman Angela. En tout cas so ba tele biso miso na maman Angela et ça la biso malamu. OK. Pour toujours souffrir toujours nyoko en tout cas pour makasi. Ngande ko na bino di Pumba na lobara mingi pona surtout bandeko na biso ya Kimbantseke pona baya ko sala nzela awa lelo seki basali nzela est-ce que on resepela te osepela makasi pe ko shunga biso po biso to vivre na nzela ndenge ezate to lo sala ne to ando sala te mais lelo zo nzela komi bien c'est to sala pe malamu po to jobe moyo ko tangisa bana wa biso mais to moni côté kuna na se baza ko bongisa bon côté kuna na se bazo bongisa to mona ki abande ko ta likolo a bakati o mbongo ezaki muke bakati bakei to yo kuta baba yesu na se a ba komi na se awa o te ba ko sala lisusu koto likolo bo ete basukeli na se kuna po koto mbongo bapesi bango ko kanite na musala bazo sala donc to zaka na portion na minjo batiki biso boye tala ndia to lekelaka na se na moni pasi makasi moye kutu pasi makasi tozono bela bino. It's all the same, how some things never change. I couldn't stop and say enough. It's all the same, how you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save enough. Mesdames et messieurs, ça continue. Toujours dans la casa Kimbantseke. Tout ça, on continue comme on a commencé. C'est là. Et ça, désastre. Et ça, ma belle Makasi. Toujours battu gouverneur. À la carte, à Kinshasa, oui ou non. Basalité à Boye. Et ça l'a raté. Basalité Makasi. Basalité Makasi. Population. Et ça, commis tout non. Est-ce que basalaka la carte ya capitale to basalaka la carte ya capitale te papa mbote papa OK tika la simbela yo to sawa to ana komi na Kimbantseke boni komi na Kimbantseke salité boy ya koto mais même ngana regretter pour la point que tu nous toucher pour la gouverner à la raté parce que neti boy c'est to solo to la slogan ya Kimbopeto et cause à la beauté faut suivre ça là. Suivez ça la carte que non tracasserie n'engage ça la moko désordre mais boye tant où yo fa en Europe tant ba mona ba image ya boye soit disant en Europe ba lobani si le gars a qu'il bopeto ana eza néa vous mona donc le rôle a biso to pousser yo o comme kuna na niveau parlement ba sujet o nyonso fo lobela yango donc il faut lobela yango po to mona pena no changement et ça la mi. Donc, là, on est dans le barrage. Alors, Kimbopeto, on a gouverneur Chantilly Ngobila. Et ça l'a raté ou ça l'a raté? Bon, pour l'année, ça l'a raté. Parce que ce Kimbopeto, c'est là qui est rose à la beauté. Et rose à la beauté. Donc, Kimbopeto, il faut battre la peine d'être dans la quartier. Est-ce que ce moment que salité et ça peut la population malade? Mais c'est ça. Batifoïde. Mais la chaîne Basali, va report au Longola. Oui. Ce qui gouvernement a dû ramener surtout en marche. Bamisala, Bazui, Balongola, Basalte, ne fils que moi. Quelque chose. Au moins que est propre comme mais moi, il a intérêt à Bango. Moi, est-ce que Kimbantseke est la capitale à Kinshasa ou Kimbantseke est la Mboka? C'est la capitale à Kinshasa. Mais pour Nini Bazako isolé en Oboy. Mais tout ça comprendre, c'est ce qui me fait à ma bête.
Ce qui me fait mal parce que tant que Kimbantseke est capitale la capitale à Kinshasa. Faut pas qu'on t'arrête na Katiboy. Yo un journaliste. Ça l'émission France Kina. Mais on continue na Katia pour on a souci Kimbantseke. Nemo be bango surtout net lié gouverneur. Faut aeba totinda batu na yeba fréquenter awa pour on retombe la slogan on est à Kinbopeto. Merci beaucoup, ça continue. Tout le monde y va mikie. Maman Mbote. Maman. Boni yo, comment nani? Ngayo yo, comment nanga Marie Mopina. Maman Marie. Eh. Sala boy maman nangai. Mutako sala mabasa te. Awa boy boni salite boy. Ah to sala. Toza na Kimbantseke. Na Kimbantseke. Problème na Kimbantseke ah to moni. Problème ezala na yebite papa. Mais moni salite. Ka salite on a moni, mais na yebite makambo nini ezala. Salite, to moni mabulu, to moni nzela pasi. Dila eza kitoko te papa. Ozo senga nini gouvernement sala nini? Abongisango. Tozo dila gouvernement abongisango. OK. Ngai mwana bino di pumba na sa journaliste nzala pasi ya makasi. Nazana nzala makasi. Wana nzala makasi. Sera la gouvernement quelque chose basa ni pour la bino. Pour la nzala gouvernement mta aussi sango. Asa ndenge nini? Alisa biso to pa abongisa banzela. Abongisa ndila po aya kotala biso alisa. Yo moko yebi. Amona yebi. Mbote papa. Amona maman na ngai posa na mwa mukebo. Zala maman lobana. Bonjour papa. Elo tozali komone na pasi. Biso tozali bato akimfuta na mpanga. Tala ndenge tozali koya na makolo. Pasi makolo pasi papa. Tokoya ndenge nini? Omona tosombi biloko tozoya nango na motu. Kuna na mpanga zwa susu moto. Mbongo tozala ngote. Tozomona pasi pona nzela oyo. Tina baba. Bobongisila biso. Tozana kurante. Tozana maite. Tomoni ba poto batieli biso. Me minde zate. Poto zate. Tozomona pasi. Bakulu na pepai. Mwaye tobima butu ezate maya komela ezate nzela ya mpanga wana ozosenga nini na gouvernement asa nini pona bino sila biso nzela ya pont wana ya nini oyo ya mpanga abongisila biso nzela na po bisi pe eyaka biso pe tokendeke na bino nga mwana bino na so défendre bino kala mingi te baoya kosala mosala awa ya kotya makadamu et puis fulu oyo kosala lisusu te oyo nga na défendre bino na lingi pe bino ba mama ba veuve ba futaka bino wana pena kitoko makasi yango wana gouvernement salila biso oyo tozala yango posa nde yango wana bomba eloko oyo mama ekosala bino bien merci mama bomba yango okoloba nini mama sunga na loba donc misala banda biso tosisa ba classe donc misala ezate donc faut ndenge dans les 20 nde to voter président na biso donc abongisa biso ba misala donc apis nanzela on est comme ma passe apis pena na courant donc courant on va télé biso yo sala rani na na sala couper couture sisi na couper couture bongo sali moi ligalo na otia couper couture on sala mbongo zate donc mbongo zate no biloko ndenge mati boye donc eloko mo sala biso bongo sala biso ka apis na dollar ekita po bisilo pesa nini ekita na nzela oyo museso nzela apis na courant oyo baseli biso courant pe ndambu pesa suku ezali donc ekendaka te pesa suku ezali mais pesa suku ezali donc courant ndambu eloko nga tolo bakaka yango wana merci mama komo nanga mama Majili papa merci mingi na ndenge tomoni bino ezalaka te ndenge tomoni bino ale tango élection ekosila bobimi lobi bobwaki biso toza bana na bino chaque fois nga deuxième fois yango naleki na koloba nalelaka epa papa na ngai Fati nalelaka epa na ye mpo na nini ye nde na moma oyo aza atala biso bana na ye ya Kimbantseke commune munene mais soko tali bakartier oyo eza na courant eza na mai eza moke papa touti njili toye awa bacongélateur babiloko evanda nzela kutu koloba te tokoma olongo ata Saint-Thérèse à 19h okekoma ndako 22h papa biso oza mpo na bino soki bino botelemi eza biso nde botelemi papa mama totelemi mpo na bino to défendre nde bino bon
totelemi bino mpe boza mpona biso mpe toza mpona bino sans biso yosimba te yango papa boza balobeli na biso mpenza soki peuple esouffrir bino mpe bosouffrir ata ozolia mbongo na ndenge ya malamu me ntango otala bandeko no baosouffrir ekosala yo esengo te na moto ayebi nzambe papa merci so bobongiseli biso banzela boke na fond kuna na lubwaku toza na poto te toza na singa te toza na eloko te toza na molili papa lubwaku eza wapi esanga quartier esanga toza insécurité ya kosakana te na quartier esanga na lubwaku papa bekola bien eza et surtout insécurité courant eza te poto eza te baninga batieli bango bapoto biso eza te papa totondeli bino chance nzambe tobondelaka amona bino apambola bino po biso mpe un jour tosepela ata nazwi kwanga nazwi lipa nzela eza kobonga te ntango na oya boye kulu na kati ngai eza esengo te naliaki deja esilaki. Merci mama nasepeli mingi nasimbeli yo ngakombo nanga die simba na papier wana die osala âge nini nazana âge à 19 ans 19 ans osalaka nini na vie nasali nasisi na agriculture olonaka bilanga nalonaka très bien nayebi osalaka kitoko nazokoyoka okasi tozala commune ya Kimbantseke nini ekomeli bino salite boye kote kuna nzela eza te elo nakoloba na gouvernement na biso nzela na biso oyo moyen eza te tokobima na biso obimi kote okei mbe oki kozwa ata 20 000 francs 20 000 francs wana mpona okóma nango ntina pale nzela kote ya malongo eza te dépassé plus ou moins 10 000 ou 12 000 francs kaka pamba ya transport soki oti okóma na pale osani nzela oyo bande bukana gouvernement toyebaka te banda asali ko omuke kuna ase asisi koto te toyeba te mboka ngo tokena waboyeka ati wapi papa didi tokolobela bino todefendre bino merci beaucoup merci tande ko emuke mama mbote papa toza wapi toza na commune ya Kimbantseke mama mbodi komo nani komona mama Yvette tomoni oso toka boye transport eza te papa transport eza te pasi nauti bana cimetière nazokita wenza ngandu makolo maleme mpona nini transport pasi papa na situation nini tala prince na biso mais tomoni na batv tozomona maloke ezaki libula monene bakundi yango sikoyo nazo bate problème nini eza ya Kimbantseke mpo bazokoka kokunda yango te sikoyo lokola bino bagene. Le samedi tozalaki étonné tomoni badank ekei bayesi biso projet esili bikoto bomata te mais biso bato ya bikoto tosouffrir ta biso bato teka bacamion esuka kuna na se ti ebando mata boye tosouffrir casier tobakisa 1000 francs na casier toselo te bapourcentage babombela biso yango wana todepense na miniti oyo tosouffrir président a lukila biso solution toza na besoin na a doubler mandat mais là ko doubler mandat biso pe faut toza na senga to tambola bien to comment ko souffrir ba comment ko souffrir muto mono bimi oyo za tellement cassé moyo bima lobi eza souté nzela na Kimbantseke ezate to yeba ki nzelo ba continuer ngoti cimetière mais to kamwa tinde suki kuna na se a lukila biso solution est-ce que tracasserie ça makasi ya tracasserie ces derniers temps ekiti ezalaki avant mene mito ezate tokomi bien tambola on so lingi ba policier ba sasu elote eloka to mona mabe nzela ka yango ndem tezo boma biso. Merci beaucoup maman. Ça c'est le qui mesdames et messieurs toza ana kata liberté toza toujours au bunda pona bandeko na biso oyo ya ba chayer oyo ya ba technicien bandeko na biso nyonso tout oyo batekaka na kata ya marché de la liberté na kata masina toza awa tozomona commence que tracasserie ça makasi tozomona commence que bakuluna aussi biloko eza komata en tout cas nalingi na sola na bandeko na ngai na maman na ngai toyeba qu'est-ce qui se passe au juste na kati ya wenze oyo la fois passée na lekaki na kutaki commence que bandeko na ngai oyo ya liberté awa ba galérer makasi par rapport ya mvula koteka ezalaki vraiment malamu te yango na sepeli makasi mesdames et messieurs ya ko partager bandeko bayeba nini oyo eza koleka awa na kati ya marché de la liberté. Donc voilà mesdames et messieurs, ça continue. Peut-être en kuna.
sorry. I don't want to be an emperor. That's not my business. Monsieur, merci beaucoup. Awa tout ça la carte à marché, la liberté. Pour les gars qui ont mokolo mususu, awa tout ça qui salité. Tout le monde quand même, bakonzi oya awa bayoka ki babomisi ba mukie. Mais baye kotika salité dans ce awa. Ils ont pris ça bandeko na biso ya ba vendeur malade. Awa nyonso tout bandeko na biso bazo supporter soloté, solo eleki makasi. Bakonzi boyoka bandeko basa na droit ya vivre dignement na kati ya marché oyo. Ngandeko na bino di Lipumba boso na kati ya télévision Congo France. Il faut ba vendeur ba congolais oyo baso teka na marché de la liberté ba vivre mieux. Yango to sengi mama. Legati na poto. Ka kuno mama na ngai. Maman Angèle. Maman Angèle, bonne salité pour le marché de la liberté. En tout cas, papa, bonne salité. Depuis que c'est au marché, ça l'a raboué. Donc, on y casse, tu m'as ramené. Pour le marché, on va qu'il mange. On a une télé. Donc, on a la place. On dit pas, il va sur le paille. On va nous exposer la maladie. Depuis tout ça, la dernière. N'a pas gouverneur de la ville. N'a pas député dans sa parole. Nous, on va passer de marché de liberté. Marcel Bété bébé le point était papa. On sait en nini na bakonzi. Donc c'est na bakonzi ba ya longolela biso salite. Ba bongisa la biso Marcel Liberté ba longolela biso salite ba fulu oyo. Et tondi awa ba longolela biso. Mais balobi ba jeune baza ba ko longola ngoti. Ah ba jeune ba longola na nini? Baza na pa ute, baza na ba tracteur te ba longola na nini? Bango ne l'état ba longola. Ba longola papa. Biso no ningaka makasi nalandaka mingi na Congo France. Tolandaka lobela biso makasi tolela fo nanga na bana nanga. Oka to cha Congo France tolanda Didi Lipumba. O mo tolandi yo. Olobaka bien fort. Nzamba pambola yo. Mesdames et messieurs, ça continue. Ba maman, ba papa, ba sorolela. Awa solo makasi. Et ça là qui boité. Laurent Désiré Kabila tant à sali marché. Oh et ça là qui boité. Mesdames et messieurs, ça continue. Boya, Boloba. Maman, Bolega, Boloba, Yaka, maman, comme on a dit. Beaucoup, mesdames et messieurs, ça continue. Maman, maman, n'a rien beauté. Boni osote kana salité boy na sima na hôtel la salité ba konza wenze bato ba yokotela biso ba salité oyo lokola yo ndimi kolongola ngoto sepeli ya kolongola biso salité. Déjà awa na leka ki amukolo mususu be salité za ki makasi mais quand même ba konzi ba sali mo musala tonini te ba sali elokote ba sali elokote ha ba ko kotika bino boy pe teka biso boy tozo ka ba typhoïde na malaria. Mesdames et messieurs, ça continue to komi siko place yo salité za kuna pour na to la kisaba konzi oyo baza habilité ya robongisa ici ka on a marché de la liberté parce que solo et ça ko engendrer maladie. Maman ngolo ba oui papa la ngai to c'est parce que yo okolo so salité oyo en tout cas wenza liberté baby wenza baby vous ko ba mai ba fulu dans ça ne va pas vivre zate quand ba marché de ba oteka mawato bazo liaka awa malade bingo ci foye de binga ye noko fulu o boité longa liberté bonga ndeza ta mafuta zalaka e bonga ezo nga bongo ouais ezala bien. OK merci beaucoup maman.
toujours na kati ya marché de la liberté. Papa, bonjour. Bonjour. Comment on? Comme Junior Kande. Ok. Ah, ça coopérant. Ah, coopérant. Problème ni difficulté ni au soir awa. Ah, dans la difficulté dans le courant, le Waliboso, tout nous sommes dans le marché. Na rolia mon bébé, tout on a pour ça. Mais l'autre sengi, l'État congolais a été la biso, parce que pour apporter ces besoins, tout le temps on y sort, et aussi la témètre. Aux vendeuse. Oui, naza vendeuse, mais nalingi nalobaka ke eloko moko ya dollar eza ya komata makasi soki ya sucre 150 000 moye toteka vraiment eza te c'est que nzambe asunga kaka makambo oyo échange yokoka vraiment te nzambe ka asunga mokonzi ya mboka na bino atalaka makambo ngai ndeko na yo didi puma na défendaka bino depuis kala na ye awa mpona komona bino kolakisa baproblème na bino na kati ya parlement mpe na gouvernement oyo bazogere lelo dollar emati dollar pasi biloko eza ya komata lelo ozosenga nini na gouvernement dollar ekita to esala nini dollar ekita biso mpe tozwa babénéfice tozwaka lisu bénéfice te biloko eza likolo bana bazotanga bien te seke pasi kolia pasi ekwaloso 2000 francs nyonso pasi todepose 4000 fois nde tolami makala 4000 tala moke la pondo ekoka te toaposa dollar ekita tozala bien na mboka moko eza tozala nde tozalaki na kala nde tozonga na kinolo tosimba te papa TV nalandaka makasi me nasengi président bino bomata bokende na niveau likolo bolobela peuple congolais azosouffrir makasi dollar ekita na penati na se tolia bien dollar ezonga na to ezalaka 92 000 dollar ekomi ntina bandeko 300 000 300 000 biso tofuta ndako na to dollar papa bafuta 120 dollars sikoyo salaire papa azaneka journalier na compagnie mabendien tosufri makasi bana bazotanga nga boye bana 5 baotanga na privé ndako akofutela biloko koto bénéfice ya malongo eza te toa na posa dollar ekita ezonga na 92 000 ndenge ezalaka liboso 92 000 ezonga bongo congolais aza na posa ya social toya na posa tolia tolata tozala kimia. Mesdames et messieurs, merci beaucoup. Je suis à la fin. Na tournée à la marché de la liberté. Na tournée na Kimbanse Kenjili Masina. En tout cas, na kata Maluku na Kinkole, na Moni Batu. Mais ce qui est vrai, pas c'est ça makasi. Pas c'est ça makasi. Dollar est à Komata. Et puis tout ça na kati il y a fin de l'année. Le 25 à Noël, biloko mati. Na bonne année, biloko mati. Et là, on peut les soucis à la makata marché de la liberté, salité makasi. Solo, typhoïde, ngungi. L'État congolais, il y a un sa place. N'a su ma réaction est belle de partout. En tout cas, monsieur Siliawa, Nzamba Lola, Apambolabino. Au revoir.